Congo Zibula Meso TV ya la reine Omba, mopepe oyo bato bapemelaka. Bolingo vrema soki ezalaki ata mbongo, me nasengi na la reine Omba pesanga ata alumenia. Mama yo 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 yo, otomatika ba mama la reine Omba, mokonzi ya ba mama la reine Omba. Mama la reine Omba, balobi oza mopepe, bapekisaka moto apemba te. Wumela mama wo wo, la reine Omba, la reine mama. Oui, bonjour à vous fidèles internautes. Merci de nous avoir suivis sur notre chaîne Congo Zibula Meso News TV. Molobel Nabino, oya la rabino ba information de l'air, ba information ya solo oya utaka na mboka République démocratique du Congo, na kombo ya maître tchèque de la presse. Lelo bobo mesano torozala na l'un de grands, grands, grands challengers. Il y a Palou, il y a Palou, il y a parti politique, il y a Palou. Oyo na kombo ya mwana mboka Nathan Kaseba, azali le jeune oyo azo la fierté na Palou. Po bato ebele bakanisaka Palou ekufa, Palou ekenda wapi. Mwa kita kita pe eza na kati ya Palou. Nde lelo tozwa mwana mboka Nathan Kaseba oyo aza président Ligue des jeunes ya Palou ya Ngabade. Donc lelo actualité na biso tokolobela makambo etali Palou pe makambo etali actualité de l'ère oyo ya Union Sacrée. Ya liboso ezali oyo tozolobela bayimboka tosola na mwana mboka Nathan sur les acquis ya deuxième congrès ya Palou oyo ezalaki le 11 au 14 novembre 2020 oyo baponaki mwana mboka Willy Makiashi comme secrétaire général définitif ya Palou. Est-ce que ekozala avantage, plutôt congrès wana, est-ce que eza avantage pour la parti politique Palou? Toyebi te, mwana mboka Nathan Kaseba nde mutu akoyanola biso. Et puis deuxième grande branche ya émission na biso eza l'Union Sacrée. Est-ce que Union Sacrée eza important pour la stabilité ya ba institution politique na biso? Toyebi te, est-ce que Union Sacrée wana ekozala pour na ko déstabiliser ba institution politique na biso? Toyebi te ndenga lelo toko développer na mwana mboka Nathan Kaseba oyo azali président Ligue des jeunes ya Palou ya Ngabade. Napesa ye mbote, très cher internet. Bonjour monsieur Nathan Kaseba. Ah, bonjour camarade, maître tchèque de la presse. Oui ndeko Nathan Kaseba, toli toyeba nanu santé na yo. Te santé ezali calme, donc na ngolo ya Nzambe apesi nanu bonne année na bana nyonso ya Palou, parti ministre unifié mon parti, et na secrétaire général, chef du parti Willy Makiashi et ses adjoints. Ba bonne année na bino bisika nyonso bozali. Merci. Oui mwana mboka Nathan Kaseba, tokenda na lombango tolobela nanu sur congrès na bino ya Palou. Est-ce que congrès wana bosalaki nanu choix ya malamu ko désigner comme secrétaire définitif ya Palou ndeko Willy Makiashi? Mais oui, ba congressiste ba basalaki choix wana pour que Willy Makiashi a assumé cette responsabilité au sein du parti ministre unifié Palou pour amema Palou de l'avant. Donc ce congrès est un congrès de la réanimation du parti, c'est-à-dire est un congrès de la renaissance, est un congrès qui va donner un coup de l'avant au Palou pour que Palou azala makasi et puis akuba sur le plan politique. Parce que binomo boyobeki, il y avait un certain moment ezalaki mwana ba malaise au sein du parti ministre unifié. Donc moi bitumba ezalaki mwa moke concernant leadership. Donc le seul organe oyo ezalaki habilité pour mettre fin na ba désordre wana tout ezalaki congrès. Nde yango tosalaki congrès le 14, le 11 au 14 novembre 2020, et ce dernier eponi Willy Makiashi comme secrétaire général chef du parti, Didier Mazenga comme premier vice-secrétaire général chef du parti et Justin Kilibalongo comme deuxième vice-secrétaire général du parti ministre unifié. Donc ce congrès est un avantage nango tellement ebele, ekopesa pe Palou ezala makasi La prochaine élection oyo ezoya na 2023 ekopermettre biso toprésenter bacandidat na tous les niveaux. Congrès na biso, c'est un congrès oyo eza un organe suprême na kati ya parti mixte unifié. Donc congrès nde mutu ekopesa biso Palu tozwa lisusu makasi ya deuxième fois. Je pense que bino moko bomonaki bien, c'est-à-dire la baptisation de ce congrès, c'est-à-dire congrès ezalaki baptisé na kombo ya renaissance, c'est-à-dire donc le Palu va renaître encore, c'est-à-dire ezalaki mais eza ko renaître lisusu pour que a relancer l'activité politique na ye, aluka moyen nini a stabiliser tous les organes du parti. Donc c'est ça l'importance du congrès. Donc ezalaki te par hasard ou Willy Makiashi batie parce que hasard o qui c'est là, non. Donc c'est-à-dire azali mutu oyo awuti na congrès, donc c'est un fruit du congrès. Donc tel qu'il est là, aza légitime et légal pour nous représenter par parti mixte unifié au tiers, c'est-à-dire les institutions tierces, c'est-à-dire l'État, ainsi de suite. Donc c'est Palu qui est habilité de représenter les Palu sur tous les organes du pays. Voilà. Nalingi natuna mwa question moko mpo ozwi mpe na temps ya koclarifier bayimboka baza kotala biso na ngonga oyo. Est ce que le choix oyo bosali ya ndeko Willy Makiashi, bosali choix ya bien? Mais oui, je pense que Willy Makiashi a une histoire au Palu. Willy Makiashi akoti Palu depuis jeunesse na ye. Donc aza mutu oyo aye korenaître Palu. Donc il est venu avec de nouvelles visions. Donc ye moko ayebi comment il va redynamiser les partis. Donc tel qu'il est là, il va résoudre aux desiderata du militant et ainsi qu'au peuple congolais. Donc les Palou, c'est un parti phare de la République démocratique du Congo. C'est un vieux parti. Donc tel que Palu eza wana, donc ekosenga mutu oyo aza na bacapacité intellectuelle, financière mpona areprésenter Palu pour que apermettre Palu ekende de l'avant. Willy Makiashi, c'est un homme capable sur le plan intellectuel, il est là, sur le plan financier, idem. Donc Willy Makiashi, ce n'est pas n'importe qui, donc c'est quelqu'un qui a fait son entrée au Palu depuis sa jeunesse. Donc ayebi basusi ya Palu, ayebi ndenge nini Palu ezali. Et d'ailleurs, ntango azalaki secrétaire permanent porte-parole na époque ya Antoine Kizenga, donc ye moko ayebi ndenge nini arésoudaki baproblème ya bamilitant. Donc c'est une personne intègre, bon, personne qui va chercher tous les moyens pour que Palu ait se redynamiser et renaître encore. Mais mwana mboka nataka seba, je crois makambo lobi na kolanda ngo mpena bokebi nyonso. Ntango ye azalaki secrétaire général ai, donc tomonaki mwa kitakita ezalaki Palu. Lelo tozoyeba te toza na combien de Palu, wapi Palu ya solo. Tomoni kuna na ngambo ya bandeko na biso Mayobo, bango mpe basali Palu. Sikoyo bayi mboka oyo baza kotala biso na ngonga oyo baza koyeba te wapi Palu ya solo. Bon, Palu ya solo, je dirais eza Palu oyo eza minute oyo eza kosengage epai ya Willy Makiashi, oyo secrétariat national na secrétariat général nango eza na 4 mairie limité. Oh, ebongo oyo ya de bonhomme wana eza Palu ya banani? Donc botie biso na mwa éclaircir biso mpo mwa kitakita eza na kati ya Palu. Bon, il y a des bonhommes, eza secrétaire permanent, c'est-à-dire là où permanent ezalaka, vous comprenez? Lorsque Gizenga azalaki en vie, donc il n'existait pas un siège du secrétariat général. C'est-à-dire, partout, esika ye abandaki kozala, ebandi kozala secrétariat général na ye. Donc, comme lui, il est parti, donc il n'est plus. Il faut que Palou aluka son secrétariat général, c'est-à-dire siège na ye ya secrétariat général, oyo permettre secrétaire général d'aujourd'hui abanda kosalaka misala na ye. Donc, 4 mairie tel que eza wana eza secrétariat général. ya parti mixte unifié, c'est-à-dire esika chef du parti, donc esika Willy Makiashi na baadjoint na ye na bacollaborateur na ye, esika bakende kosala mosala. Mais secrétariat permanent oyo eza na port Matete eza esika secrétaire permanent porte-parole du parti asalaka misala na ye quotidiennement. Donc ce n'est pas les deux Palou. Le problème eza nini? Tout ce que oyo camarade Mayo baza kosala wana na kombo ya Palu, je pense que ministre de l'Intérieur areconnaîtraki déjà barésolution ya congrès oyo ya biso, c'est-à-dire barésolution ya congrès oyo ebimisaki Willy Makeshi comme secrétaire général chef du parti. Donc et après cela, Willy Makeshi aye konommer secrétaire permanent et porte-parole du parti au nom de camarade Aurélie Batumiki. Ye nde aza koassumer na poste ya secrétaire permanent et porte-parole du parti. Donc il n'y a pas de Palou. Tout ce que Mayobo il est en train de faire là, aza na posa aluka division na kati ya Palou. Mais Palou eza parti des textes, donc parti qui marche derrière mikanda. Donc Mayobo tel qu'il est là, ayebi très bien que Palou est un na, na mikanda. C'est le secrétaire général chef du parti qui engage le Palou et non un secrétaire permanent porte-parole du parti, soit disant comme on prétende. Mais tandis qu'aujourd'hui, nous avons déjà une décision venant du secrétaire général chef du parti portant nomination de secrétaire permanent porte-parole du parti et ses adjoints. Donc aujourd'hui, c'est notre secrétaire permanent porte-parole du parti qui va occuper ces chaises-là au niveau des Matete. Donc ce n'est pas camarade Mayobo. Donc pour vous dire que le Palou n'est pas divisé, on a un seul Palou issu du camarade Makesh et non Mayobo. Donc Mayobo aza koluka division, mais akokoka te. D'ailleurs, il n'y a pas de division. Donc biso toyebi un seul Palou oyo eza dirigé par Willy Makashi comme secrétaire général chef du parti, point barre. Mais tomoni ntango tata mokonzi na biso ya mboka na nkombo ya Félix Antoine Tshilombo Fatshi Béton abwaki mbela na bayimboka ke no tosala union sacrée, tomoni ndeko Mayobo ake na nkombo ya Palu. Ekosuka ndenge nini na bino? Mpo ya bino boza balie ya ndeko Rais Kabange oyo aza lelo président honoraire, bokosuka na ndenge nini? Mpo bango déjà bakoti na union sacrée, bino botika libanda, ekozala ndenge nini nsima mikolo? Ah, merci. Au moment où que Mayobo akendaki na consultation, ezalaki moment oyo biso le vrai Palou toza kose préparer mpo tokende na congrès mpona kobimisa nouveau secrétaire général chef du parti. De en ce stade là que Mayobo a profité mpona kobebisa baactivité ya Palou, nakendaki kuna kose précipiter comme ye aza le vrai Palou, mais tandis que ce n'est pas lui. Il y a un adage dit que vérité, lokuta eyaka na ascenseur, mais vérité eyaka na escalier. Donc malgré toi kendaki avant ko se représenter na kombo ya Palu, ezali te, ezali te moto engagé parti selon mikanda. Donc non, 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 statut, tout cela elobi ke c'est le secrétaire général chef du parti nde moto engagé Palu. Tel que Mayo baza wana, ayebi babiloko wana tout. Donc tout cela, aza kosala bamanœuvre politique pour que aolela azwa baposte wana etali. Mais biso toyebi ke le vrai Palu est dirigé par Willy Makashi, oyo toza lelo membre ya FCC. Oui, bayimboka, boyoki mwana mboka nataka se bandenge vraiment amanyoli biso na bosolo nyonso. Ndeko Makiashi, ye nde mokonzi ya Palu, aza koreprésenter Palu. Donc c'est lui le secrétaire définitif chef du parti, mosusu aza te. Ndeko na biso Mayobo, tika kosala mwa désordre au sein ya parti politique. Soki eza kanyaka to oza koluka poste to nomination awa, baboyi. Sikoyo ndeko, toli tokɔta na deuxième branche ya émission na biso oyo etali makambo ya union sacrée. Tolobela nanu union sacrée. Bayimboka baza kotuna: est ce que union sacrée wana ekomema biso na déstabilisation ya bainstitution politique to ekoaboutir vraiment na bosolo nyonso eke mboka mpe ekende na bainstitution kitoko, bayimboka oyo biso toali peuple tosepela? Ah oui, Union sacrée, c'est juste eza une vision ya chef de l'État. C'est-à-dire que Union sacrée, eza parti politique te. eza ou un regroupement politique te, mais c'est une vision du chef de l'État. Eza vision eza koparler sur la coalition élargie du gouvernement, c'est-à-dire le chef de l'État a asali union sacrée mpona aélargir, hein, coalition gouvernementale na ye, c'est-à-dire atya bato oyo bakozala na vision ya kotravailler conformément na oyo ya ye. Ozo comprendre? Soki lelo union sacrée ekozala comme facteur important ya badéstabilisation ya bainstitution wana, eza kodépendre na bato oyo bakointégrer union sacrée wana, parce que soki boza wana, bozoyokana te, boza na badivergence, et à partir de là que ça va créer l'instabilité aux institutions politiques. Et non, mais soki boza en bon terme, vous tous, donc bozoyokana bino nyonso, il y aura pas l'instabilité des institutions politiques, mais plutôt la stabilité des institutions politiques. Et donc union sacrée, c'est juste une vision. Ce n'est pas un parti politique ou ce n'est pas un regroupement politique, mais juste une vision pour élargir la coalition gouvernementale, c'est-à-dire le chef de l'État a besoin de tout le monde au sein de l'union sacrée. Et moi, je pense que les jours à discours nalobaki akobengana figure moko te. Mwana mboka Nataka Seba, motuna yali mpo makambo etali union sacrée yali boye: mpo na yo, est ce que vision ya chef de l'État oyo azwi na kosala union sacrée ekoaboutir quelque chose mpona bien-être ya peuple congolais? Ah, merci pour la question. Je dirais ceci. Union sacrée, c'est juste une vision. Mais pour matérialiser cette vision, il faut que bozala bino nyonso en communion, c'est-à-dire à une idée commune pour que cette vision ezala matérialisée. Soki boza na idée commune te, boyeba ke union sacrée wana ekozala yango eloko moko te. Nous tous, nous sommes le peuple congolais, toza na posa ya bien-être. Donc tolingi te baintérêt individuel, mais toza na besoin baintérêt national, intérêt ya peuple mobimba. Moi, en tant que futur politologue, je dirais, et futur acteur politique, je souhaiterais que l'idée ya union sacrée et répondre na badesiderata ya peuple congolais, parce que soki yango ezwi pente, toyebaka ke peuple congolais mpe akozonga susu na souffrance. Donc selon moi, union sacrée, juste une vision, mais pour être matérialisé, le chef de l'État azala na écoute ya tout le monde, apesa poids esika moko te, na ni gauche ni droite. Donc ayoka tout le monde pour que amatérialiser vision na ye wana ya union sacrée. Donc union sacrée ekozala mpona intérêt mpe ya peuple congolais. Merci. Mais tomoni na ka na bino ya Palu, oyo ya ndeko Antoine Gizenga, ntango mokonzi ya mboka azwaki initiative ya union sacrée, baidée oyo opesi, oyo olobi na bayi mboka baza kotala biso, pourquoi pas bino bose présentaki mpo bosangana na tata mokonzi, totombola, botombola mboka, mboka ekende liboso? Biso d'ailleurs, il faut oyeba ke nous, Palu, toza kosappartenir na FCC. On ne peut pas aller comme des brebis comme ça, tokende moko, tokota na union sacrée sans pour autant consulter nos organes de regroupement politique FCC. Donc succès, le Palu a une vision, engelasaka vision oyo eza na intérêt ya peuple congolais. Mais pourquoi pas, eloko na kotuna, mpo na nini te, lokola bino boza pour le compte ya peuple congolais, ya bien-être ya mboka na biso, congolais nyonso azala malamu na ndenge tomona bamboka mopaya, pourquoi pas bokende kota ya mokonzi ya mboka, bosangana vraiment, mpo idée apesi ezalaki vision ya kitoko, ya malamu? Pourquoi pas bino bose présentaki? Bon, il faut que moment où que le chef de l'État avait initié ce projet-là, biso Palu tozalaki na préparation ya baassises ya congrès. Donc tozalaki nanu te na baautorité compétente, c'est-à-dire oyo bakoreprésenter au tierce mpona baprésenter nos cahiers de charges. Donc, succès, nous attendons le mot d'ordre du, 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 chef, c'est-à-dire euh, du, du, CG. Donc, c'est lui qui est le moteur, c'est lui qui est le plafond pour que amema biso place nini oyo ya kolinga. Mais pour, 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 pour cela, nga nayebi ke Palu eza na kati ya FCC. FCC eza organe moko eza, eza beaucoup plus politique. Donc aza mpe na bavision oyo ya ye. Yo okozala na idée na yo, nga mpe nakozala na idée na yo, mais baidée biso ezobalana te. Mais biso nyonso tozalaka mpona intérêt nani? Ya, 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 ya peuple congolais. Donc c'est-à-dire Palu akokende na baloyenge te, akota directement na kati ya Union sacrée. Donc il faut à se consulter entre eux et atuna na autorité morale na ye si c'est possible pour que adhérer na Union sacrée. Donc c'est ça comme la question, je peux, la réponse plutôt, je peux dire. Mais mwana mboka, toyebi te politique oyo bino bokosala. Politique yango bokosala na kati ya Palu, boza baallié ya FCC. Lelo FCC nde mutu aza na shit ya écroulement ya mboka. Tomona lelo dollar ezalaka na inflammation, inflammation ya taux d'échange. Lelo oyo mwana mboka Félix Antoine Tshilombo azwi likanisi, mais bino baréponse opesa nga eza clair te. Peuple aza na posa vraiment tosala politique ya bosolo, tosala politique ya bosolo, tosala politique ya lokuta te. Lelo bino boza coincé, boza coincé, c'est parce que bosadheraki na FCC, bosali lisanga. Lelo FCC eza na Union sacrée te. Sikoyo bino, part na bino eza nini na population? Je pense que nayebisaki yo auparavant que Union sacrée, c'est juste une vision. C'est la vision du chef de l'État. C'est-à-dire, c'est le chef de l'État qui avait créé cette vision. Eza parti politique te, eza regroupement politique te. C'est juste une vision. Yango mpe nga mpe naza koloba yango, naza koloba tosolola. Bayimboka baza kotala biso, bacomprendre. Malgré eza vision, toboyi te. Bino, question na ngai eza boye: boza coincé mpo makambo oza koloba na bayimboka baza kotala, oza na posa lelo Congolais nyonso ase retrouver, mais lokola bino bosangani na notre président honoraire Kabila Kabange, boza coincé, c'est que boza kofaire partenir te na baye oyo nyonso basangani, basali Union sacrée. Qu'on se faire partenir à l'Union sacrée, comme mon papa, la mère Mende, avait dit que Union sacrée, c'est juste une vision et ils sont incompatibles avec le FCC. C'est-à-dire, pour la FCC, aza pe na vision na ye pour intérêt ya peuple. D'ailleurs, vous savez que FCC na CACH basalaki coalition tout simplement pour gérer la chose publique, pour gérer les affaires de l'État et répondre aux desiderata du peuple congolais. Donc comprend. Donc aujourd'hui, Union sacrée et aussi na une nouvelle vision, c'est-à-dire bisika oyo biso coalition FCC CACH tobongisaki te, Union sacrée osala nini? Akobongisa. Donc aujourd'hui, si Palu El Makiashi alobi que non, biso mpe tokoadhérer na vision ya chef de l'État pour que tosoutenir ye na baidée oyo aza nango mpona peuple congolais, où est le mal? Comprenez? Donc c'est ça ce que je peux dire. Mais bana mboka, eza mpasi mpona politique na biso ya Congo, mpo toza na politique moko boye ya tata tata tikala kaka libela. Toyebi te, ata Mobutu mpe asala 32 ans, maréchal akweya. Toza awa na posa ya Congo ekende liboso. Koyoka mwana mboka Nataka Seba lelo, soki mpe tata mokonzi Rais Kabangi atiki bacomédie, mpo nga abenga yango baaventure, baaventure oyo nyonso eleka na mboka, peuple congolais ase retrouve na zéro. A toza toujours na souffrance. Ata biso boye toloba boye, toza na souffrance. Ngai nazala menace ya baliwa. Patrick Mubenga Le Bourge ayebi makambo oyo naza koloba. Mama Tinaka Kese, autorité morale, ayebi makambo oyo naza koloba. Nga bataka nga mpo na loba na acteur politique moko boye na bamédia mosusu mpo na makambo ya mboka. Seri ezalaka faire minembo wana, mais bakalkila ngai nazala moto nalingai nakufa, na kima, nakenda kose réfugier na bamboka ya kati mpoka na makambo oyo. Elingi olobaka totika, to arrêter. Peuple congolais aza na souffrance, toza na posa to se retrouver, future génération ba se retrouver. Makambo nyonso oyo soki lelo et aboutir na quelque chose de bien, ya bien-être ya peuple congolais, ya future génération, je crois ekosala congolais nyonso oyo aza na coin ya mboka mosika na biso esengo. Totala kaka awa na badécembre, toti omona, toti omona vraiment, toti omona makambo leka kaka na babanque, lokwa babanque en transfert de monnaie, lokwa bawestern wana. Tosala bango publicité te, mais faut toloba quand même bango bamwani grand mwana. Omona ndenge lomoto ya bato ese présentaki mpo bazelaka code. Mais lelo soki batie makambo tout en place, dollar ekomi lokola neti mbongo ya bandeko na biso ya bangolais kuna kwanza. Malgré bango mpe inflammation ya dollar eza, mais baza na souffrance te lokola biso. Est ce que mwana mboka tozala su na posa ya bacode oyo eutaka na étranger? Mpona bango nde basalisaka biso, todérangeaka étranger fort. Mais lelo oyo soki quand même tata mokonzi na initiative azwi, avandisi makambo nyonso en place, est ce que tozala su na posa mbongo euta libanda mboka po esesa biso na bamoment ya fête? Merci pour la question là. Mbongo kouta libanda eza kodépendre na moto oyo azali par exemple. Yeah, c'est parce que nous souffrons. Non, mais oui, bien sûr. Parfois il y a des gens oyo baza na baaffaire na bango na poto, eza na misusu baza na baaffaire na bango awa. Soki asali baaffaire na ye awa, aluka azwa mbongo na ye, atinda yango wapi? Na poto. Donc kotinda mbongo ye awa ezodépendre na moto aza kuna, c'est-à-dire osengi ye, sinon pesa ngai mbongo boye, nasala yango eloko boye, yasa nini, apesi yo. Où est le mal? Te, ozomanyola biso malamu te. Mpo kotala elingi oloba ete mboka na biso toza na souffrance ya makasi. Soki lelo par exemple lipa ekiti, lipa kaka oyo ya baboulangerie ekiti ata na 100 francs, mpasi ekosila. Na ozala lisusu te ke na posa ke akode eyelanga. Tala kaka bajeune congolais na Kinshasa a tozwa no jumelage te entre baprovince. Na Kinia ozomona bajeune ebele baza sans emploi. Wapi baemploi ya bapeuple congolais? Soki ke peuple congolais nyonso na ntongo boye aza na mosala na ye, aza na baoccupation na ye, je crois bakanisa esu te na étranger ke te yaya ndeko salisanga. Sikoyo makambo wana nyonso akosangisa yango, tata mokonzi Félix alobi ke te, boya tosangana, tosala eloko. Mais palu palu ya ndeko Makiashi, jusque là baza sous le haut patronage ya mwana mboka Rais Kabange. Bose présente te, ozomona te ke lobi bino boza lokola libanda ya g. Non, biso tokozala libanda ya g te. Mais boza gouverner. S'il vous plaît. Eloko nga nazongela mpo il faut tozwa lumière. Nalobi boye, naye na conclure boye, nazoba boye: un parti politique eza créé tout simplement d'ailleurs pour conquérir d'abord le pouvoir et exercer ça le plus longtemps possible. Donc, ozo comprendre? Donc palu eza parti politique oyo aza na baidée na ye fondé pour que un jour soki azwi pouvoir, amatérialiser yango. Ozo comprendre? Makambo ozosanga wana ke o chef de l'État a créé boye pour que asilisa nzala, ainsi de suite. Bien sûr, toboyi te, toyebi ke peuple congolais aujourd'hui, nous tous tosouffrir. Mais eloko wana tokosenga ke idée oyo ya chef de l'État eza matérialisé, eza matérialisé mpona bien-être ya peuple congolais. Donc biso tokotya kali te palu, mais même si tokendaki consultation te, jamais tokotya kali ke non, idée wana eza matérialisé te, eza faux. Donc palu aza kosoutenir chef de l'État de loin, même aussi de près, pour que baidée na ye ezala matérialisé. C'est ça ce que le palu veut, ça. Oui, bandeko, boyoki baréponse ya mwana mboka Nataka Seba. Atalaka tota likolo, tokomoshite na suka na biso wana. Namoni Patrona na ngai, la reine Ombala, patrona, boss ya ba boss oyo aleki ba boss nyonso, mama boboto, mama sociale oyo aza kosala ke biso tozala boye, ba exaucé Pascal nsima ya kamera wana, bandeko na biso Rodrigue wa bale restauré mpo tovandi boye nde na ngolu mpe bokasi ya mama sociale. Balobi fondation tosungana, tosungana. La reine Ombala, patrona, ye nde makambo aza kolanda. Je crois aza fanatique makasi ya émission oyo. Ah, toza epa DJ Kenzo, toza epa DJ Kenzo. Babi ye nde makambo wana. Namoni baautorité ya mboka, baoyo basalaka fierté ya mboka na biso, tel que ba mon colonel Giras Etumba oyo avandisa makambo. Balobi toza epa Agbada, tokoma okoma na suka na biso. Mais question moko eyeli ngai: est ce que mokonzi ya mboka aza kosala na bato ya bien? Mpo kotala bato oyo nyonso asali na bango, bato oyo nyonso oyo base regroupe na union sacrée wana, baza kaka ba même personne oyo basalaki na mandat ya ndeko Kabila. Est ce que union sacrée wana ekoaboutir mpe na eloko moko ya bien? Mpo bakoke mpe boye batrahi mpe chef de l'État. Ndenge oyo oza koloba wana, mpo na yo, vision na yo wana ya chef de l'État, asala keba te na baye wana oyo basangani na bango? Ko mutu, je dirais que mutu aza mutu, comprend. Mutu asalaka te na bapropre volonté na ye. Mutu akozala instruit, c'est-à-dire le chef de l'État va imposer son influence politique vers des ministres, comprenez? Donc c'est lui qui dirige le conseil des ministres, c'est lui qui dirige tout, vous comprenez? Donc les mêmes bato wana bakoki mpe kochanger vision parfois. Si bazalaki na bavision mabe ya côté ya Kabila, côté Tshisekedi bakoki mpe kochanger vision na bango, vu que le chef de l'État, c'est lui qui a l'influence politique vers bango nyonso. Je comprends soki kende, par exemple, elongo aza ministre, so chef d'État esinga asala boye, est ce que nga étant que ministre nakoki koboya chef, makambo chef d'État azoloba wana? Non, je dois matérialiser ça. Je comprends. Donc, eza aspect physique te ya mutu nde ezalaka mosala, mais plutôt sa philosophie. Ozo comprendre, philosophie na ye nde mutu esala ye ke asala boulot. Ozomona nde ezala. Donc oyo lelo bino ozwaka omene motu mabe aye lisusu kuna, Steve Mbikai, baza bato. Soki seke non, sala boye, akosala boye. Loko bule bango te, baza balion. So seke asala boye, alie yo to non, baza bato. Donc bakoki mpe kochanger soki baki na baidée mabe. Nzambe asunga bango bachange mpo na intérêt ya mboka. Donc tobanga bango te, baye lisusu oyeba koboma. Non, baa bato comme bato nyonso. Ozo comprendre? Donc c'est ça ce que je peux dire. Oui, mwana mboka, nataka se bato komi koma kopusana na suka ya masolo na biso ya lelo. Mais elo nalingi natuna yo, na baye oyo nyonso baza kolanda lelo, étant que jeune cadre ya Palu ya avenir, Palu pourquoi lelo oyo etikala sans abri? Nde balobaka pourquoi Falu ekenda boye, esila? Bato bakomi koloba soki bakoki kaka Palu eza lokwa parti moko ya bakoko. Ah, parti wana eza ya bashore, bakoko wana ya kala. Pourquoi boza korajeunir Palu te, Palu du futur? Po première fois bayo baka kotala biso, bamona mpena jeune leader ya Palu ya mwana moke nde baloba ya lingala. Il faut bapeuple congolais bayeba ke parti politique ezali vision, eza bato oyo baza na kati te, c'est vision. Lelo babaki oyo Palu eza parti moko bakokoka nde bazalaka mikolo, ainsi de suite. Eloko ozomba biso bakongolais nde yango wana. Il faut tolanda vision. Parti politique olanda na yo, okoti noko bino moto aloyenge, ozoyeba te parti politique yango eyesala nini, eloko nini oyo parti politique eza kogarantir mpo na biso. Est ce que lelo soki parti wana ekomi na pouvoir, est ce que oza na capacité ya kobongisa mboka ou ya komatérialiser baidée oyo aye? Nous comprendre. Donc le Palou, c'est un vieux parti, c'est un parti qui a l'amour de ce pays. Donc on se comprend. Donc Palou tel qu'il est là aujourd'hui, Palou va renaître. C'est-à-dire, je pense que la baptisation du deuxième congrès, c'est que la renaissance du parti s'est unifié. C'est-à-dire, Palou va venir avec de nouvelles visions sous l'égide de camarade Willy Makash, secrétaire général chef du parti. Donc, il est venu avec de nouvelles visions. Palou n'est pas un parti de vieux, mais plutôt un parti de la République démocratique du Congo pour encadrer les affaires publiques. Donc, Palou tel, tel qu'il est là, c'est un parti fondé à une idéologie socialisme démocratique pour a bien géré faire République démocratique du Congo au moment où que il serait au sommet de l'État. Donc euh, Palou, tu as vu bien que un parti vieux, mais a une idée franche et une idée oyo que lobi so akomi na sommet peuple congolais azala bien. Je pense que eh, ba congolais oyo baza na bonne mémoire lorsque Kizenga il était premier ministre euh, euh, a retroyaki ba, ba, ba bourse d'études na, na, na ba étudiants euh, je, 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 je pense qu'il y avait une stabilité de macroéconomique donc euh, tout a été bien géré durant, euh, durant, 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 durant son mandat. Cela vous montre que le Palou, c'est un parti qui a le souci de ce pays. Donc c'est un parti qui a une vision euh, pour que demain la République démocratique du Congo soit parmi les grandes puissances de ce monde. Oui, moi, mboka nataka seba to clôturer. Je crois émission esali plaisir na bato tout bakolanda yango baquestion ezalaki bien posé mwana mboka nataka seba bomoni kitakita ezalaki ngai na ye mais tokocontinue na baprochain numéro na biso mwana mboka tokomi na suka ya masolo na biso eloko nini baye nyonso bakotala sur Congo Zibulameso News TV bakoki koretenir. Non, va retenir qu'un parti politique, euh, selon Maurice Diverger, c'est un, un lorsqu'on crée un parti politique, on ne crée pas pour de postes quelconque. On crée, on crée pas pour que demain tu sois vice-ministre ou un député quelconque, mais on crée un parti politique pour défendre une idéologie, pour défendre les intérêts, les acquis, hein, pour pérenniser, hein, voilà, pour pérenniser le bien-être du peuple et non être derrière les autres pour que demain tu eza fondé sur euh, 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 des idées oyo kopermettre un jour mboka na bino ezala liboso. Tomona lelo na ba France, ba États-Unis, ndenge nini baparti politique na bango esencomportaka. Ozo comprendre? Donc euh, pour moi, bo retenir que les partis politiques sont là pour défendre les intérêts du peuple congolais et défendre une idéologie et non être là nombreux de, de, de saccager des bien-être, non. Et les partis politiques aussi, c'est un centre de formation, c'est un centre qui forme des élites politiques, dans les futures élites politiques. Vous comprenez? Donc, c'était pas un centre de bataille ou ainsi de suite de faire de beaux tout non. Donc, vous comprenez? Nde yango ba idéologie ya, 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 ya ba parti politique oyo nga na koconclure yango wana. Donc euh, napesi bino vraiment merci pour na émission lelo. Mwa numéro de contact bayo bakotala yo bakozala mpe na mituna to bacontact mpo makambo ekendaka liboso na relation opesi vite numéro na yo mpe opesi basalutation na na baye nyonso bazwa libako otala lelo. Ah bon, eh, numéro na ngai telefone eza plus 243 82 321 83 83. Donc on eza numéro na ngai mpena soki obengi ngo ozwi nga moko direct ekosenga mpe tosola na bato bakobenga ngai. Donc eh, napesi basalutation na ngai epa ba bavie na ngai bamaster na ngai tout ya mopanzi ya langalanga kuna na ndenge ya ngaba. Donc euh, mon papa Jean-Robert Kaseba oyo azosalaka ngai lelo nazala napesi ye mbote esika azali eh, napesi vie na ngai depuis que là où il est eh, bambote ebele na yo e napesi na mama na ngai Fifi eh, oyo azosalaka lelo Yusuf Kaseba azala en forme. Donc na bato tout na bamilitant tout ya parti ba haut cadre tout ya parti ministre napesi bino mbote bisika nyonso bozali bonne année na bino, merci. Oui, chers téléspectateurs, je crois tokomi na suka ya mwa développement na biso na ndeko na biso mwana mboka Nataka Seba oyo vraiment atie nyonso na kitalatala nde tolobaka na lokota ya lingala wana. Bongo nga napesi mbote na babone na biso nyonso ya Congo Zibula Meso News TV. Émission ya lelo nazalaki nga moko te, nazalaki na mwana mboka Pascal Exaucé na nsima caméra, caméraman mannequin moto asimbi régie ezalaki mwana mboka Rodrigue Wawa le restauré wana. Napesi mbote ya baye ya ngai nyonso, nabosani te Roger Mila, papa na Jo, papa na Jo Jo ya pembe ya Bogar, napesi bango mbote. Ngai na bino tomonani na ba prochain numéro na biso, tomonani nsima mikolo. Kongo Zibula Meso TV ya la reine Omba, mopepe oyo bato bapemelaka. Bolingo vrema soki ezalaki ata mbongo, me nasengi na la reine Omba apesanga ata alumenia. Mama yo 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 yo, otomatika bamama la reine Omba, mokonzi ya bamama la reine Omba. Mama la reine Omba, balobi oza mopepe, bapekisaka moto apemba te. Wumela mama wo wo, la reine Omba, la reine mama.